Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki. Oye, les Adassa chauds de mon cœur. Oye, lelo toyeli bino Caleb Bienvenu Tukebana, ah, aye koloba pe aye kopesa opinion mpona makambo oyo ezo se passer ya Sila. Je m'excuse, ya Sila Bisalu Bekam, Pomba ya scène, la maman des Abakouk. Tozotikela bino ntan boconsommer, boyoka président Caleb makambo alobi, aye kotia fin na makambo oyo. Arline aza libre ya kokotela Sila, aza libre ya kokotela motu nyonso oyo ye alingi. Aza mokolo, moto akopesa ye permission to nini aza te. Esika ye amoni ke réseau ezali, akokota. Boyoka bino moko président Tukebana Caleb. Toyebisi mpe na babakuku nyonso ke toconsommer film na biso, topartager. Premier épisode na biso eza na 86 K, donc tomatisa mouvement. Boyoka président Caleb. Olingi olianga ntango kaka boye, oya kokata nga peti na nga, nazomela ti na nga moto mpo na ya kotalaka solo no ya pusu ya solo ozobimisa ya fulu ndenge wana, na ya koyokaka yango. Loba likambo ozolukela ngai te. Bon, nalinga naloba na nazoluka nde mwasi ya kobala. Nazoluka mwasi ya kobala. Mwasi ya kobala na balabala oyo, mwasi yango nde na ngai batindi yo? Sepelaka nde nomi. Natuni yo, batindi yo na ntongo boye oye komeka nga? Te, nasepelaka. Te, na zandu ya basi batindaki yo ngai? Te, nasepelaka na. Bayebisi yo ngai naza na posa mobali ya bato lokola bino? Oza lokola mutu, lokola moto aza te. Zika pena na tiango mpe zikisi ngai. Zika pena mpo olapa ata naza na pasi yango, ndenge nazwa moto lokola yo oyo koloka te na ntongo boye. Donc ngai pena na vie na ngai mpenza, motu oyo akobanda kolinga ngai na ntongo yango lokola jipi mpona ya komeka ye pasi lokola pasi so wume ezokula tunga nde na kosokola na mai ya moto. Nasali nini, Nzambe, na ntongo boye? Natina nga nyonso, nasali nini? Nazwi na quartier oyo eloko ya nani naya kozwa moto aboya kolinga nga na ntongo? Papa, mbala suka namona oleka awa. So oleka na kosala o mabe, bakuti no ozomela komeka nga. Ntala komeka nga mwasi, ngai moto ya pasi, bafulu no ozomemaka na nde mwasi omoni ndenge okozala ne nde ngai kaya koluka koto koyaka lisusu te, kozwa matiti awa. Eloko nini yango? Likambo nini na ntongo boye kokata nga peti nanga ntina ngai? Olingi olianga ntango kaka boye, oya kokata nga peti na nga, nazomela ti na nga moto mpo na ya kotalaka solo no ya pusu ya solo ozobimisa ya fulu ndenge wana, na ya koyokaka yango. Loba likambo ozolukela ngai te. Bon, nalinga naloba na nazoluka nde mwasi ya kobala. Nazoluka mwasi ya kobala. Mwasi ya kobala na balabala oyo, mwasi yango nde na ngai batindi yo? Sepelaka nde nomi. Natuni yo, batindi yo na ntongo boye oye komeka nga? Te, nasepelaka. Te, na zandu ya basi batindaki yo ngai? Te, nasepelaka na. Bayebisi yo ngai naza na posa mobali ya bato lokola bino? Oza lokola mutu, lokola moto aza te. Zika pena na tiango mpe zikisi ngai. Zika pena mpo olapa ata naza na pasi yango, ndenge nazwa moto lokola yo oyo koloka te na ntongo boye. Donc ngai pena na vie na ngai mpenza, motu oyo akobanda kolinga ngai na ntongo yango lokola jipi mpona ya komeka ye pasi lokola pasi so wume ezokula tunga nde na kosokola na mai ya moto. Nasali nini, Nzambe, na ntongo boye? Natina nga nyonso, nasali nini? Nazwi na quartier oyo eloko ya nani naya kozwa moto aboya kolinga nga na ntongo? Papa, mbala suka namona oleka awa. So oleka na kosala o mabe, bakuti no ozomela komeka nga. Ntala komeka nga mwasi, ngai moto ya pasi, bafulu no ozomemaka na nde mwasi omoni ndenge okozala ne nde ngai kaya koluka koto koyaka lisusu te, kozwa matiti awa. Eloko nini yango? Likambo nini na ntongo boye kokata nga peti nanga ntina ngai? Olingi olianga ntango kaka boye, oya kokata nga peti na nga, nazomela ti na nga moto mpo na ya kotalaka solo no ya pusu ya solo ozobimisa ya fulu ndenge wana, na ya koyokaka yango. Loba likambo ozolukela ngai te. Bon, nalinga naloba. Nazoluka nde mwasi ya kobala. Nazoluka mwasi ya kobala. Mwasi ya kobala na balabala oyo, mwasi yango nde na ngai batindi yo? Sepelaka nde nomi. Natuni yo, batindi yo na ntongo boye oye komeka nga? Te, na zandu ya basi batindaki yo ngai? Bayebisi yo ngai naza na posa mobali ya bato lokola bino? Oza lokola mutu, lokola mutu akati zika mpena na tiango mpe zikisi ngai zika mpena mpo olapa. Ata naza na pasi yango, ndenge nazwa motu lokola yo oyo koluka te na ntongo boye. Donc ngai mpena na vie na ngai mpenza, motu oyo akobanda kolinga ngai na ntongo yango lokola jipi mpena ya komeka ye pasi likola pasi so wume ezokula tuka nde na kosokola na mai ya nasali nini? Nzambe, na ntongo boye natina nga nyonso nasali nini? Nazwi na quartier oyo eloko ya nani naya kozwa moto ya boye kolinga nga na ntongo? Papa, mbala suka namona oleka awa. So oleka na kosala o mabe, bakuti no ozomela komeka nga. Ntala komeka nga mwasi, ngai moto ya pasi, bafulu no ozomemaka na nde mwasi omoni ndenge okozala ne nde ngai kaya koluka koto koyaka lisusu te kozwa matiti awa. Eloko nini yango? Likambo nini na ntongo boye kokata nga peti na nga ntina ngai?